mbote lisusu bandeko balandi ndenge tomesana kokuta na biso na bino contrat signa ya kosolola na bana mboka bayimboka nyonso tu ndenge ye moko ndeko Eliezer alobaka congolais nyonso oyo aza na makanisa malamu biso tokozala mpona kotombola ye mais na mboka na biso Congo avant tokota na makambo ya kotombola bandeko il faut que ba problème de zona kata mboka na biso Congo ba problème ndio zona kata mboka na biso Congo tozomona bandeko belé bazoleka na ba télévision na ba itoike ba yebisaka bato mususu oyo baleka déjà ba pouvoir batikalaka azalaka de malamu ndenge bokozela ka mobutu bo kanisa moto mususu na kolinga Manix Kembolo oteso ba image ya pendant 18 ans hein ce qui 20 ans oyo bandeko FCC MP hein PPRD et consort pendant 18 ans ndenge ba piller ba bomimboka bota ndenge ba tiki mboka oyo bota na image les bosso eza Kingabwa eza quartier eza la 4 commune ya Limete bota la mai ba ndenge ba dindi député provincial moko honorable na biso Jikoko Mulumba akotambola na boîte akabola moi 1000 moi 200 francs tozo la 4 en plein centre-ville bota pendant 18 ans bota la ndenge Congo bino badongolo miso bino bandoki ya Congo bota état botikeli Congo et puis ozo ka station militaire na télévision que bozo zonga bon kanisa habito kanisa biso to kanisa bina nini bona d'abord élément oyo on a Jikoko bota la ndeko kanisa bandeko ya FCC image Jikoko Mulumba ngumba ngani ngumba pesa koto pia bango ya koto masa ko zango mama ya mto zela denga ni ngano bango ba to koleka pe boy to koleka Benda liboso. Honorable, on voit qui déjà. Honorable, la première temps à la tête. Nous attendons à sur le combien à la tête. Merci honorable. Oh, na uzo. Côté ma tout bango kuna. Mama kuna mama. Pesa mouvement hapo. Pesa kwa famille moko. Bon le papa. Mais bon télé matin monsieur. Maman ya télé matin. Maman télé mi de. Je peux courage, c'est venir. Mama yo. Oh mama to. Ya kila ko kuna pe. Ah musonga. Oya ye kuna. Ye kuna. Mama, zola ye kuna. Bwaka. Sasa kama kate. Bwale kwa kuna lopango. Zola kuna lopango, na lopango. Papa. Pesa papa kuna. Pesa papa. Zote pesa papa kuna. Merci papa. Avancez. Yo accéléré déjà. Intercepté. Bobisa wamo bapesa na ndaku, mtoto na ndaku naye. Kayo yakati. Bafungo nenzela. Kwa tozana venini. Tozana venini. Oye za veni? Papa wa venini. Bomoni yango ndeko tokokanisela bandeko ya PPRD na ba mentor na bango FCC Mobimba tokokanisa bino na ba image ya boyo moni qualité ya Congo o botikeli biso tant boyaka na pouvoir na ba botsa mbula na bilambo boyaka nango boyaka boya tansi lelo
boye na ba immeuble bote le tabu tikeli Congo et tabu tikeli ba congolais oh ebili boko ba riche kala ndenge bo tika mboka so Congo mais ezaka parenthèse manis kembolo parenthèse pour de ba congolais to sera toujours sima na bango to kotika binote o moni ba image ya mboka sikoyo nena le bana ibandile l'émission na ngai biso da to ko mwapi to tombola ka congolais nyonso o azina makenisa malamu pour na kotambusa mboka na e Congo pour na ko faire évoluer ba congolais mususu parce que to ça awa ba miso bazala prendre un voyage miso bazala prendre biloko ya boya Kinshasa ba miso bazala prendre ba nzoto ba miso bazala prendre ba po ba kamboze belé na vie abatu mais bona na ba témoignage na makambo ya médecine traditionnelle sur témoignage exacté et ça le puta bona na ba témoignage bon bokoyeba nani oyo to na plateau mukolo ya lelo. Ngai nazali mwasi ya papa leta toyaki na ye awa en tout cas ça ne va pas. Ah toza wapi? Awa tozali pa papa Kabe. Boyaki ko sala cop nini? En tout cas toyaki pona maladie parce que toyokaki azo sala makasi. Awa nde papa langa zui lobiko. Et tozali awa toyaka kozwa kisi awa en tout cas vraiment azo sala bato penza bazomona ke toyaka kozwa mama zelana. Papa banobela nini? Abanda ikobela motema ezovimba ye. Motema ezovimba ye en tout cas tant toyaki tozwaki guérison bala moko. Abanda ikokoka suko tambola te pe mamakasi biso tomona ki en tout cas tosuki penzanga binzambe tosuki mais esala mikolo boni. En tout cas esala ki na kanisi une semaine tozokenda toke hôpital oyo malade ezate tokende hôpital oyo malade ezate asali ba crachat nyonso malade ezate mais tant toyaki ande malade et monana tango bapesi biso kisi en tout cas penza tolalaki malamu penza nga kombo na mama Esther Mukwa walelo na uti Angola na belaki makasi depuis février le 10 février 2019 na zwaki maladie oya sucre subitement na comprendre te nzoto baby na komi kokonda na komi squelette yango na yaki na Kinshasa na tamboli bipai na bipai mais nazwaki guérison te na bebi si bambongo par-ci par-là na ba docteur kilikili ya ba tradi mais nazwaki na lobi kote yango na ye awa balakisi nga cousin na nga moko lobi kende kuna muninga na nga bikaki kuna basala na esika moko kende kuna pa docteur Kabe yango na yaki awa et pas docteur Kabe et banda ko matati ba combien bo et matati na 311 311 Mama Mambolo beza solo. Eza ya solo. Sukali 311 ebiteke ko betsa mutu crise ko imwe ndenge bazao yebisanga ka ndengwana kutu nazaki na problème ti ya misu ezaki déjà mo flou. Misu nazaki komona bien te et puis tangu nazaki kuna ne bandeli wana misu ezokufa déjà. Et nazo comprendre que na misu ezokangama na olala bwena kolamuka nazo mona misu ekomi kilo. Tant on a commis awa na solena docteur alobi oh ça c'est un petit problème. Ayebisinga ndengwana tosololi na ye ale na komi kozwa traitement na komi kozwa bakisi tant kana banjozwa bakisi wana ale na komo sa contrôle to e banjo kita malembe to e bandaki ezaki donc côté musu donc na souffrir mais awa tant on a bandika une fois na banjozwa ka bakisi wana to e bandiko kita malembe Obantango bandaki traitement avec pas docteur Kabe to na yo asuka lezaki na niveau to ezaki na 310 siko na minute to oloba oyo to na yo eza na combien siko to na ngai komi na 110 tozali na Kabamba epai ya docteur Kabe nini memio awa epai docteur Kabe papa epai docteur Kabe na ye na maladie ya masube banda kubima na mwa difficulté tango komi awa yebiso ke za maladie nini ayebisinga ke za prostate nayaki samedi tokutani na docteur Kabe na yebisi ye ndenge nazo kuyoka apesinga ye kisi tango ozwi kisi samedi wana na dimanche lelo lokola apesaki ye ngai rendez-vous lelo nde na ye siko tango omeli kisi omoni nini par rapport a ndenge ozalaki liboso na ndenge okomi sikoyo non liboso masuba ebanda kubima na pasi sikoyo ezobima ezosala lisusu pasi te ezalaki kubima na badouleur liboso sikoyo papa message nini okopesa na bapapa bandeko nyonso oyo mpe bazali na maladi oyo ya prostate bavandi na bandako balemba bayebaka teke solution nango ezalaka message nini okopesa na bango nyonso oyo bazali kolanda
Bon, message ezali kaka po lokola bato bakomaka na bahésitation parce que baescroc mpe baleki ebele yango wana ata ntango yesu abimelaki baapostole na ye Thomas azalaki te ntango bapesaki Thomas information andimaki te ke yesu aseku alors yesu aye kozonga mpona deuxième fois Thomas azalaki bon ayebisaki yeke mpo ngai oyo baputa yango ya kotia misato mais Thomas akokaki lisusu kotia misato na puta te tembe na ye esilaki alobaki mbo namoni mokonzi na ndimi alors maladi bato oyo baza kosone yango bazali baescroc mpe bazali soki oyokisango sepela ou se rendre compte yo moko omona mpe ondima. Bon, kombo yango ezali Naomi Meta Ziku. Problème nanga naye papa Kabe abande kobela maladie ya épileptique o balobi maladie ya ndeke o babenga na lingala ya na zo préciser yango parce que mingi pe bayebi na bango maladie wana te na français on na bimisi on va na poisa maladie ya ndeke oyo kuesaka penza maladie ya soni on yo koyokisa sata na soni a papa Kabe no benge docteur Kabe te mais pasteur Kabe otie nzambe liboso kisi na sima mabelaki na Sojeko na sali 7 jours nde batina ngaya na ye pena na ndi traité musiko pe nzote za madini etungisa kiyo papa nalali na butu na mukana na tongo na yoki paralysé na boko na likolo na ye batina te koloba même awa na tina na loba bien te ti na kanka motema bayebisinga pe renseignement que kende pa docteur Kabe na Kapamba renseignement Kapamba bukasa mwana na yaki na komi pe bayambinga pe na traitenga siko ezabe mutu banai ko beta nga soki bani ko beta moi te na komaki na ba perte de mémoire insomnie na romona namonaka témoignage ya docteur Kabe nga pe ntango na ye na vivre yango namoni bato ebele bazobika nga pe ntango na ye en tout cas changement mpenza ya monene nakoma kolala kimia nakoma bien yango wana na ye kotémoigne mpona docteur Kabe en tout cas oyo bazotungisama na maladi ya motu oyo bazotungisama na maladi ebele baya epa docteur Kabe bazala desite toza wana centre ya papa docteur Kabe nini emaki yo ememi ngai nzoto ezalaki malamu te na nini maladi nini ezalaki lokola rhumatisme généralisé donc nzoto nyonso pasi puis hernie bilatérale moto ezalaki kotungisa ngai ok ntango yepa docteur otungi osala nango pendant mbula boni ambo esali ta ba 7 ans ntango yepa docteur Kabe esali combien de jours mais combien de mois na ye kaka na yake wa le 9 lelo toza le 24 mais na bonde déjà que évolution déjà eza makasi changement ezali eza likambo ya solo te tokanisaki te ndenge bato bapesaka batémoignage na tv biso tokanisaka ezaka lokuta no moko na ye na bandaki kolala te souffrance nazolela butu lokola mwana moke ntango na ye awa bomoni ngai nde na banda kotambola nazokoka kotambola bien te ntango na ye tokutani na docteur Kabe nayebisi ye docteur Kabe ayebisi nga kobanga tokotambola bien ngana kasamba mosusu azokosa na ye te tokotaa bino boya weyebisinga te tambola nano komoni nga ndenge na banda kobenda lokolo ntango docteur Kabe asimbi ngai amasenga apesinga atyenga bakisi kaka lelo kaka na ye kaka lelo kaka lendi kala ntongo awa oyo bazohésite kona banda ya rhumatisme mpa docteur Kabe mesele nozala kopesa bango bao basala na bandako maladi ezobela wana nayesa bango baya bakanga motema te nga mpe nayaki lokwa baninga nde bayaki bazolakisa bango na tv nga kasi eza lokuta kanga moko na ye naya kondima te docteur Kabe azosala ya solo azosala na ndenge bonzambe
nayaki pas docteur Kabi mpo nde naleseki na télévision ndenge atraita na bato balinga bazopesa témoignage yango mpe nga mpe nazosufri nga mpe nakende pas docteur Kabi yango nga mpe na ye otina maladi nini soko bamikongo place na lisila kobenda o barhumatisme yango nayaki mpa na ye ye moto baneseki ye moto ayebi nzoto apa nzambe eza ye docteur moto ayebi nzoto yango nayaki mpa na ye oke ntango siko asimbi yo ntango siko asimbi ngai namoni lokolo ya koshilo misisesemu wana bapesinga kisi apesinga kisi ya masenga beninga bamafuta ne wana yango wana sikoyo namoni lokolo ya koshi mosisa nango esemu wana toyaki na maladi mobali na ngai azalaki kobela maladi ya prostate ezobimisa makila tokoti na hôpital balobene baopere biso toboyi ndio tobimi na hôpital tukula tozali kolanda ye na tv ndio tobimi na hôpital tolobi te toyawa ndio mokolo toyaki awa papa docteur abandi kape abandi kopesa ye kisi na toloba na semaine moko ya mibale papa atelemi ndio ndenge tobandi ye koswela ye kisi ti na ndenge tozali lelo sonde azala sonde te basi balungoli basonde elongi mpona nini mpona kisi ya docteur Kabe eyo mpona kisi ya docteur kaka nzambe asali na kati na ye baoyo bazali na tembe baya bameka bamona lobiko ezali awa basala dute te batala mbongo te ye moko papa ye moko azali ya mbote papa oui papa yo mama apesi témoignage mwasi apesi témoignage yo moko sikoyo réaction na yo oyo mona kisa docteur Kabe message nyonso na kopesa oyo bazokohésite koyena malade ya prostate pa docteur Kabe eza réaction na ngai ezali ke motu nyonso oyo aza na malade soko bayebisi ye monganga aza wana akenda ata adute te akende kotala tout d'abord monganga wana soko eza ya solo soko eza ya lokuta lokola na yaki awa j'ai trouvé la fille nazala kotelema mpenza bien te kaka kogunzama boye oume na ombula boni 7 ans osanango 7 ans mbula ebele boye bobanda kala mnokele bohôpital te hôpital tokendaki ka changement eza te oui ntango oyeba docteur Kabe nayoki lisango ya kitoko mpona na papa azobikisa bato na bakisi na ye bokoko yango wana na ye nabiki na ndimi na oyo nyonso esalami tokomisaka nkolo mpo ye nini moto alingaki tokona esika oyo si tokomi ezaka na grâce ya nkolo ngai na ye mpena nayebi toma na sansi nini ngai na mwana na ye propre ya te koso moto alibanda toye na mwana na ye mais naye toma mpo toyoka ebele oyo ngai kingani ngai docteur ofina mo juste tokende wapi si nzambe kaka na olanda tv lobi namekaki mpe nakangami namoni résultat bien mama akomi bien mokongo ozongi mpenza komotambola mais tolanda traitement sozwi traitement pendant 2 semaines ntango nayaki nazobenda makolo sikoyo nazongi namoni kama sava na masu ndenge naza komona makasi te maladi wana osali nango mbula boni banda kala kasi nde eza kosalanga boye te sikoyo nakanisi 2 mois bande esalinga boye nazokoba so kotambola makasi te ntango yepa docteur Kabe ozwi guérison na combien de jours jour moka mbote nini omaki pa docteur Kabe bon maladie ya ok ezwaki yo pendant combien de jours lelo depuis jeudi oui vendredi samedi dimanche lelo ya 4e jour bon ezali kosalanga ozobende 10 fois na seconde moko ozoka neti pembe ezokangama bon awa na ye awa na monene na ye apesinga biloko moko na verre awa na meli nakokaki te ata kokunzama boye mpona kolongola chausse ya sapato te mais awa nazokunzama nazotombola bien nayoki motoki ezolimanga déjà nayoki mwa bien cancer interne ya mibale ya kote na bino basi cancer yango ya utérus kote evandaka bana ese ekola nazolia mekabine ezobima te afana sa 6 jours nazonena te 7e jour na nene soki nasali 4 jours 5 jours na nene natondi nzambe oko vraiment biloko nini na milite ani docteur Kabe asukisinga na maladi na ngai naishi docteur Kabe nasali na sondo 1 année na nzota na ngai na yawa yalo na ngai dans une semaine olobanga sondo
une semaine nameli bakisi titi puis une semaine alongolinga sonde alongolanga sonde comme osuba normalement comme osuba bien pasi edimie nakona kolonga ndeko obaya na prostate obaya na sonde ewuma na nzoto bakomona docteur Kabe yani makambo lokuta te ya makambo ngamo na mona miso. Merci na bandeko nyonso moto kusala témoignage wana eza bongo micro na télévision na caméra ya tokomwa biso moko toyaka bayela kosoba image wana te mais éviter na ngai bino nyonso boyebi déjà kai tango balobeli makambo ya hépatite ya maladie oyo nini ya maladie ya PC ma cancer de gorge boyebi ke eza bongo na kati ya temple du roi Salomo de kosola docteur Kabengeli Dr. Kabe mbote ndeko DJ Kiku mbote ndeko nangai mbote magazine tokomiwa temple aza na ye bien ndenge asame sana na ye kozala na ye kitoko sans problème témoignage papa musala nyonso tout il faut témoignage na wuto ko yoka ndenge malgré to ba politicien ndeko nangai na wuto ko yoka ndenge wuto ko ba pona témoignage musala nyonso tout il faut témoignage soko na faut témoignage moyen au avancer et dater DJ Kiku mama wana oyo oti ko mona oti ko dénoncer ya diabète mama wana utaki na Kabinda na Angola mbe azalaki mourante ndenge ozomona ye wana otoko ndenge azoloba oyoki ndenge azoloba papa ndeko pe lisusu ye wana pe lisusu na cancer du gorge oyoki ndenge azoloba ayaki moya ya kopema bien eza te gorge ezo vraiment tobake ezokonda eza cancer du gorge ndeko pe lisusu ye wana pe lisusu na problème italien hépatite B et puis na problème italien ya nani ya rein Zamba salé grâce papa eloko ezanini bande kopé mususu bangwana pe ozoloba maladie na bango musala nyonso to papa médecine naturelle c'est pour cela boyoka na lobaki boyi ezali opération marteau de secours cela veut dire que ba produit o ya biso eza ata que maladie eza ya munene hein na éviter et loko ezake essentiel qui soit de kota na kati ya nzoto na yo pona ko confirmer que eza ya solo yangondo bomoni combien de témoignages to pesala bandeko mona bato ebele bomona soki ozana posa ya santé numéro de biso d'affiché nazana problème nazana posa il y a ba maladie incurable en général sauf la mort mutoko kokufa mukili eza ya nzambe eza te ke yakana service bibembe ekozala message moko ya lokuta c'est pour cela au lieu que nayebisaka bato au lieu na lobebele ezala kaka marteau donc marteau donc marteau de secours oyo nde eza po ebikisa maladi nyonso epo ebundisa bango marteau de secours yango nde nasi na répondre que eza baproduit eza makasi eleki otala ndeko bandeko wana ndenge bazopesa témoignage ya ba insuffisance rénale eza malade incurable c'est renseigné ndeko nanga ebele base retrouver na dialyse tala pe lisusu bandeko pe lisusu oyo nde nani mwana mobali mwana nani mama wana asali pe presque 18 ans tala maladi ndenge ebebisi mama wana papa ye nazalaka na posa ya bato oyo penza lokola toma papa koza makambo mosusu nayebisaka jour moko didie Kiku kolobebelebele eza mbanga pasi soki moto ayoki ke eza lokuta papa tobengana tokutana naza na posa ya batoma ngai nalobi ke maladie nyonso incurable en général sauf la mort lobi ko eza psoriasis eza maladie incurable sarcoïdose eza maladie incurable ba maladie eza ebele papa sarcoïdose tout type de cancer tout type de tuber muto komela bakisi ndeko nanga maladie incurable eza koloba boyi muto azwaka traitement maladie esilaka te
Mais tango oyebi ke ozokolisa malade kolisa malade te tango okolisa yango ezala responsable oyo ekoyela yo yango nde todenosaka nakuti koyoka nakuti komona ndeko na nga moko abengaki ngai nayebi te ke eza na mboka nayebi te eza Norvège ou bien Autriche alobi boye papa ndeko na nga na perdre ndeko na nga mpona cancer du foie nalandaka yo papa ye eloko ezosala biso nzoto oyo nayebi te tomona mundele lokola nsambe naza na ndeko yanga ayaki epai na yo docteur Kabe na Kisasa ndeko wana se retrouve aza moninga nanga na minute toza na ye awa me ngai na perdre ndeko nanga mpona cancer du foie tobeza baza bacharlatan papa ye musala nyonso to bandeko na ngai yebake bacharlatan mpe bazalaka otala mpe koza babilamba yango nzoto neti na Kisasa na mboka na ngai yo okoyoka bayebi soki te ngai na ndenge na ngai kolata babilamba ya tirke mosobisa ebe biloko ya bachina wana ndenge na ngai mpe te yoka nani original ezali ndeko na ngai yo ngwanzu mpe eza ngwanzu ezali nalobi boye ngwanzu eza original mpe eza tokoda mpe babazin toza mpe na babazin riche et puis tubabazin moko bazin nani légère tala bazin wana bazin légère na oyo ya riche okomona riche eza na vraiment okotala nani okotala lamba wana eza na poids mais soko tali tubabazin ya nani tubazin légère wana oyo ya simple wana eza lokola tupapier ozomona tobake na musala nyonso tu il faut bacharlatan bazala il faut na ngai naza na lobi il faut bacharlatan mpe bazala na kati mpo bocroire ke nzambe azali lokuta ebandi lelo makambo etambolaka mibale na mokili toza mwasi na mobali na mokili toza na lokuta na verité ozolanda makambo nyonso wana etambolaka mibale me mpona koyeba yango nde nayebisaka bino boye tambola na yo soki osuki sukisanga koyambala moko te otamboli me tokutana ndeko nanga ata jour moko tokutani théorie na pratique c'est des choses différentes eza pratique par rapport à la théorie c'est pour cela nayebisaka bino boye ntango okoyoka message eza message forte ndeko tokutana bamala jango wana musala nyonso tout il faut témoignage ezala nakutaki na ndeko na ngai moko bazofilme nani pasteur moko boye mosusu ayebi tala bapaster lokuta oyo bazala bapasta te ndeko na ngai il faut biloko wana ezala mpo bato bacomprendre ke nzambe azali c'est le temple du roi Salomon nzambe asali ngolo nani didie kwiko musala oyo tokokende na bino tisuka ti 2300 ti 2300 nalobi boye chatembe tokutana eza affrontement yo na maladi ngapenda banzeta natuna ndeko na bino moko ayekotuna ngai ndeko na ngai na uti nayebi te awutaki Japon awutaki wapi nayebi te apozaki grand maison papa est-ce que biloko wana olobaka ozalaka siya nalobi ndeko tobandana na nzoto na yo mwana mobali wana na Kisasa awa azalaki na makasi te ndeko nde nayebisaka bino ke ifunda balisa bana bana mibale ifunda balisa bana mibale na mokele eloko nini ekosala mwana mobali wana pose grand maison eloko wana acte oyo alobi mbiloko oyo bolobo kwana ezalaka ya solo bien eza lokuta nalobi papa nazobanda na bitumba na nzoto na yo me yebi lokolo oyebisi ngai bongo tongo ekotane na yo okozwa pongi te kaka nde nayebisaka ye papa na ngai ye nalali te ndeko na ngai butu mobemba nzoto kaka boye il faut esalama papa napesaki ye na marton biloko nyonso tu nasangisaki yango nasangili mwana mobali wana marton neshikote na kati nalobi nakimisi ye mponge bana mibali oza na posa nakimisi bino mponge benga numéro eza affiché allez zwa marton de secours allez opération marton de secours ok nakokimisa bino mponge soko oza na posa ya mponge oza na posa bakimisa yo mponge benga numéro eza affiché
bilobeza boni ndeko na ngai oyoki ndenge docteur Kabe alobi oza na posa bandeko lokola tokimisaki ndeko na bino ya Japon ponge biso soki bolingi ponge banda kosila yo na misu olali ponge ezosila yo obengi temple du roi Salomon ya ponge marteau ok marteau de secours ezawana temple du roi Salomon par rapport ya témoignage au tikolanda wana le temple a réagir alobi ba témoignage tu moni wana et salami belle bien na kata bureau na ye temple du roi Salomon kene zo zalingonga la lingo pesa ce message moko fort ah te kozokota 2021 yango tozokota temple du roi Salomon obombeli ba kongomani nisba na bakongomani na basi na bana mibali na baleki na ba bébé bango nyoso nini o obombeli bango ya sika ba kolanda osiko 2021 na lobi boye na zana posa ya bana mibali na kimisa bango ponge oyo ayebi bien ke bakemaki ye na ndako message na ngai forte yango wana na lobi boye 2021 tokomi na opération eza marteau mais kimisa mwana mobali ponge bandela kotabaloka bien ba comprendre na lobi boye eza opération marteau mais kimisa mwana mobali ponge ala te na ndako lokola tokimisaki ndeko na bino obanda arutaki Japon papa nangana sala ndenene bana basho papa ye tokimisi yo mponge bon mama bamamu tokosala nini wana tokoyebisa bandeko na bino ekozala opération pondeze wana toye kotyango ke basane ebukana bambetu ebukana biloko parce que tangu mwana aza na ndako azalaka kaka na désordre ozomona ndalobi bamamu posa na ngai eza boye soki olandi message ya grand maison opération na biso ya bana mibali ezali kimisa mwana mobali pongi alala te nayebi ke naza sur na message yango ntango parce que mpo na kosangila ye fimbo eza na kati marteau na kosala ye mabe na kati wana lokola tosalaki mwana mobali oyo akopose grand maison baquestion moko na mboka na ngai ayebaki teke nini tokimisaki ye mponge marteau et puis côté ya basi il faudrait na ndako des ordres des arts na sasi nini basali kobuka yango bandeko bolandi bien 2021 ochaki eloko na ye esika moko ochaki nzungu esika moko ya bale okuti yango nani bapanzi yango oyo tobengaka chikote nani pondese bibota ok temple zwa 4 minutes ya kosolela peuple congolais ko balanda biso poto comme la suka émission na biso pona mokolo ya lelo mais ka kosolela moi 4 minutes yo na population ya Congo poto Océanie Asie Amérique balanda biso siko solela bango bongo na clôturer émission pour na mokolo ya lelo merci bandeko ya ngai eloko na yebisaka bino ezalaka moko eza bitumba maladi soki ye nomene na Bible balobi ke eza péché même na Bible eloko nazosenga bino eza boye bozala premièrement na tembe bandeko totindelaki biloko nayebi ke biloko na bino eza déjà na nzela tokendaki déjà korencontre bandeko na biso ya nani ya côté tokenda kokotraka biloko na UPS et puis place yango tokendaki mpe lisusu na MS mais eloko eza ke botanga maloba na biso maloba na nga ezalaka moko mokili oyo ekotikala ya nzambe yaka na sekwisa bibembe ekozala message ya lokuta soko oyoki message yaka na sekwisa bibembe message ya lokuta vraiment koya na yo te posa oyo yanga eza boye maladie incurable en général maladie ya ndeke ezala kati parce que moto amelaka bakisi traitement en vie drépanocytose ou bien anémie SS groupe etali ya groupe sanguine bandeko oyo ntango ozolanda message zala na tembe ngai nalobi boye mpo na nga docteur Kabe nakozala na tembe mpo na message ya boye nakolobaki faudrait natya nano misapi na kati ya cicatrice lokola mwana mobali oyo toma atyaki déjà batémoignage bomona ye batémoignage tozokontinue kaka badiabétique papa ye nzoto ebebi ezala spirituel ezala naturel numéro na biso eza affiché benga grand maison biso totya nzambe liboso biso toza nsima yango nde tolobi eza opération marteau de secours allez zwa marteau
ndeko pondeze tokotika yango te koyepa ya bamama et puis banzungu ebeba na ndako basanye buka na biloko nyonso ya ndako esali eza désordre na kati ya ndako yepa ya bana mibali toza na opération kimisa mwana pongi mobali pongi bana mibali nalobi boye bokolala te mikolo oyo nazokende na bino ti 2300 ok bandeko 2300 tiri soki ya mpembe bandeko balandi bongo temple ya roi Salomon zomarto oyoki ye moni kalobi kimisa mwana mobali pongi da balobi ibota bino balobi 2021 kimisa mwana mobali pongi okolala te na miso ya bana mibali ezosila weza bongo bon pesa makambo ozo makambo bon ya 2021 o docteur kala bombeli bino opesi makambo ozu makambo bolandi paye mon docteur kaba lobi alobi 2021 pongi ya biso mibali pongi ezosila marteau de secours fimbo chicote yora biloko fimbo chicote marteau de secours saint-pondaise libota bota weza ba plan pesa makambo ozo makambo bloko docteur kaba en 2021 pour aller l'autre sugi awa tikete kimi akolonzambi ezala na boti na bino tukutana lobi